Maman Marie. Bonjour Maman Marie. Maman Marie, comment Maman Marie, na sekele ya libala toyini tobeta lisolo ya libala babi libala eza pasi ya solo libala eza pasi libala eza pasi soki omoni moto so aboti bana libala azaka akoli ti sikoyo alandi nde mobeko ya mobali libala bolingo eza na kindoki te ya libala bolingo eza nango kindoki te soki olandi mobeko ya mobali likambo mobali nanga alingaka yango likambo mobali nanga alingaka yango te ah, mobali nanga alingaka gu nini ah, gu oyo alingaka gu oyo alingaka yango te lobi nalambaki nini ah, lobi nalambaki ah, lelo kifo nalamba eloko mobali nanga ye asepela yo olandaka gu ya mobali ndenge alingaka sekela sekela mobali yango wana sekela libala ah, sekela yoka sekele yango wana papa sekela libala oyo bazwaka bakisi baa bazoba oh eh. ngo mwasi aketya mobali na kisi ozakalaka zoba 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 moko boye eh, sekela mobali ya libala yebakaka mobali makambo ya mobali te so basemeki babokilo bacamarade Ba camarade mobali surtout bato basimbaka libala ba camarade ya mibali camarade mobali asimbaka libala. Mama tokóma kote na mama Marie toyini tobanda nano mama Marie yo obalaka na ane nini bokutanaka na papa ndenge nini koko ane nde naka oyeba soki te sikoyo likambo kaka nayebi papa nakendaka kozwanga kisi okoyoka yango akendaka kozwanga kisi na ayaka eh, munganga docteur nakendaka kozwanga kisi na pharmacie na dispensaire Na dispensaire. Na dispensaire na bango eh, dispensaire na bango akendaka kozwa kisi koko na ngai mpe bala kozwa kisi kuna ye moto amomaki ngai ah mpanga nakutaka nanga bakongo wana mboka nini na kongo wilungongo na kwilu Eh, Kwilu-Ngongo. Koko na biso wana ye moto akendaka kozwa ngai ye moto amonisaka mpe libala oyo Ah, nabeli le nabeli ah, naza na mwasi nalobi ah, toza na eh, docteur na biso asalisaka ngai komona ye Antoine Matoine la malamu tokende okende ozwa traitement yango nakendaki kuna mona amonaka ngai ye batuni tuni nga ndenge ezotuna ye ah, yo ndeko ya papa Antoine ngai alobi eh, nga ndeko na ye mwana ndeko na ye mwana kazi na ye kozwa ngai na bakongo yango na ye alobi ah nasepeli na yo kaka bokutani bango asepeli na yo wana oza na elenge ozotakata talaka ndenge nazalaka te mbo mwasi mbo alaka mwasi alobi tokoya kosolola na ndeko na papa Antoine nalingi na ngai yo bai kosepela na lokoti bongo bino ntango na bino ezalaki teke bozofana nao na bakuzu na babar na chéri na yo ngai nakota bar te o bana botama kutu oyo boki ata mwa boîte senga na baboîte ezalaki ezalaka o bavatavata boki ata vatavata lelo bana yango ya lelo basi nduma mpe lelo te banda kala Eh, benga bali wana kota de bakutani na papa papa docteur kombo nani Antoine Lamalama papa Lamalama Antoine bokutani na dispensaire okenda kozwa soin ozalaki obela abi asepeli na yo akutana na baparent Eh. ale aye na ba bolingo libala yango wana ti nga kongo nalobi eh, tala esika otindi ngai wana nde le mokolo moko te wana nde lelo kaka tukutani te nazokende kozwa traitement sikoyo bandi kobetela nga lisolo bandi kotuna nga lisolo oh, yo ozalaka kuna te sikoyo ndenge oza ndeko ya papa Antoine mpo nga mona traitaka bango namonaka yo te nayebisi ndenge ah, ngai nakutaki nanga bakongo koko akendaka kozwa ngai kuna yango na ye ah mwasi wana bato bauta bakongo babenga bango banani bauta Série wana mpe bayango eh? Baza kaka bato komba wuta wana, nga nayebi yango te. Bamapeka. Mapeka bakongo ndenge tolinganaka ti. Ah, koko mpe andimi likambo yango. Papa, papa Lamalama aye aye kosolola na koko. Koko na biso eh. Na mwasi na ye mpe, soki mwasi na ah, ko mwasi azalaka moto ya luyenge, akoba eh, koko eh, koko linga eh, aza eloko te na biso, azalaka bien eh, boye na boye. Koko Sofi akufa na ye. Ah, pe asona. Mwasi eloko na biso, koko na biso. Kolinga wana tolinganaka yango wana, tosali mpe libala, toboti bana ti. Bana bango na bakoli libala nde. Wana ezali oyebi so mvula te? Mvula nayebi te. Année ya mariage? Ah, nayebi yango susu te. 60 après lipanda ou bien avant lipanda? Lipanda nini? Indépendance. Ya nini? Oyo ya mboka na biso, indépendance chacha. Oh, oyo awa. Mais bino obalanaka. Ah. Oyo lipanda azwanga, aza mwana moke ti. Ah. Ah. Lelo nga naza mwana, lipanda azwanga na bali nanu te. Mobutu mpe lela akufaka. Ah, nani? Kasavubu. Kasavubu lela akufaka na bali nanu te, aza mwana moke. Ah. Eh, na bali nanu te mokolo butu Mobutu akufaka wana kutu Kasavubu ah, mais- Kasavubu. Eh, wana kutu naza na ngai na bakongo. Ah. Eh, Kasavubu mokolo lela akufaka, mama Kasavubu ayebanaka na ntina bandeke. Oh, bandeke ndenge nini? Banyama bayebaki Kasavubu? Bayebaka liwa ya Kasavubu. Kasavubu apesaka likamwisi moko mokolo Kasavubu aningana akufaka, mokili nyonso ne ndeke aningana te, likamwisi. Eh, ndeke moko aningana na zamba aza te. Eh, papa wana alaka na Nzambe. Eyebisa biso nano, nsima kobalana, bobandi kobota mwana liboso? Pasteur Antoine aza kuna. Mwana liboso, pasteur Antoine? Eh, baza kuna. Aza na poto. Ya mibale? Zili Makangu ye. Ma Juliana? Zileni Makangu. Julienne Makangu, ah, ok, napesi ma Julienne mbote. Ouais. Esika ezali mwana ya mibale, oboti bana boni? 4. Bana 4. Oyo me ntango na bino bozwa bota ebele, bana 4 point? Nzambe ya moto alingaka. Mwana alobaka mingi, makambo eza ebele, mwana alinga yango, lobaka nyonso eza te. Mama Juliana, après mama Juliana? Viviane aza na Lwanda. Mama Viviane. Asunda oyo oyo akenda. Ah, donc oboti mobali moko, basi Basi misato. misato. Bon, tokoti sikoyo na makambo ya sekele ya libala. Bamama nyonso, bakoko bango bazalaka kaka ke ngai nde tofai na mobali na ngai. Eh, toswana te, tobunda te, mais bino mwa bitumba ezalaki mokolo mosusu mpe docteur abeti yo mpe mwa lokutu? Tobunda te, bana tobana tobunda te. Ah, baza esika moko. Oh. Na France. Mais chéri na yo, tipesa ye mbote ti. Bai chéri nanga, bai omoni nde tokutani e mesele ya malamu ezala koloba nde kobota eza elengi. Moni tokomi wapi? Omoni yo oza mosika, nga naza mosika, napesi yo bai na ndenge tosali libota. Tala lelo yo nanga tosepela mpona mosala oyo tosala. Napesi yo kaka bai, tozala kaka malamu. Ok, et oza quand même na expérience wana ya libala, oyebi ndenge nini kofanda na mobali, ndenge nini. Sikoyo eza problème oyo ezokomela mpe bilenge ebele, mabala lelo, surtout na poto, mabala ezowumela te. Eza kaka mosusu babalani lelo, nsima sanza 3 libala ekufi. Misusu babalani lelo, nsima mvula moko libala ekufi. Lokola mama Marie aza na expérience wana, toyini tozwa sikoyo toli epa na yo, sekele ya libala. Sekele ya libala, kaka ndenge nalobaki, sikoyo soki mobali azowumela te, bana bato tozobota mikolo oyo balingi mbongo. Mbongo. Balingi mbongo, bazotosa susu. Ya bino se na bino mbongo ezali nango motuya te, eh? Ezalaki nango, kasi bongo ndenge bazolingela yango te. No ezalaki olingi nanu mobali na yo. Mbona mokolo soki akoki te, toliamisa yebika mobali na ngai akoki, akoki te, po soki aza nango toliaka. Nyonso bango bato ya sikoyo balingi bongo te. Mobali te alobi nini, aza na eloko te, amona mobali azokosa ye, nzoka akokosa lela kobima kwa soki alobi: "Mama, tokotela biso, atemela ta moko te lelo okoma kwa lela kotia posa libako na po lela kofunga libako." Nzoka mbongo ezalaka nango, mobali akosaka ngai. Ozomona yango bazowumela mabala te. Ah, nzoka mbongo, bato so mbongo ezalaka nango, kasi mobali nga soko nasangi kaka oyo aza nango te, aza nango te, mokongo so molia, mokongo so kolia te, aza nango te. Ah, lela kofungola liboke na bari wana, pesa biso boye, pesa biso boye. bude pesa biso kumbo pe leko monaka nde ba libala eza na mama Marie, nani asimbaka libala? Eza nanu mwasi to mobali moto asimbaka libala? Na ndako. Eh, na famille boye, nani asimbaka ma libala? Oyo libala etepatepa te, libala ekweya te, eza mwasi to mobali? Mwasi. Moto asimbaka libala, moto aza na secret ya libala? Mwasi. Yango nauti koloba, moto asimbaka secret ya libala, ya libala eza mwasi. Sikoyo basi, bana, sikoyo ndenge nalobi awa, moto asimba yako mwana wana koyeba te nde ah, toboti bana, bo toboti bana lelo, soki olobi bakoki te, nakanisi aza nango te. Ozomona ye so bobuta bana misato, bana mina, ta kutu mibale, ta moko, so bobota, il faut oyeba bisala na mobali. Bo mokolo soki olobi mobali akoki te, ye amoni yango mabe. Lelo kokende kende wenze na kanda, lelo koya epesa alakende, lelo kokende kolanda bato, bato misu bazangaka te, babengesi papa chéri, oke wapi? Ah, nakosomba naka mwa eloko awa, tokota na biso, tomela kopo na biso te. Yo mpela olobi na naza na bamwasi na eza mobali na ngai, aza mwasi ya libala. Sikoyo lela koyoka tomela kopo na biso awa, nde bandimi ti tomela kopo wana ti na kopo wana nde place wana bakomba bakota nde moto bakomika makambo nyonso. Nde komona peso biso boye, peso biso boye, nde mobali akotia liboko boye, komona liboki ya mbongo, ye motema na ye ebebi. Mosusu alobi sekele ya libala ezalaka na chambre, mosusu alobi sekele ya libala tosala babokilo, soki mpe basemeki yo bakisi ya na bacamarade ya mobali. Finalement sekele ya libala yango ezalaka wapi? Na chambre mpe ezalaka nango, na chambre mpe ezalaka bongo. Tolobaka makambo nyonso epe ya bino bana, na chambre mpe ezalaka nango. Sekele nyonso ya mobali ezalaka na kati ya ndako, bino moko na mwasi na mobali bokotonga libala na bino. Soki mbutu mbutu na famille, mwasi na mobali, tokoluka tobongisa, tobanda wapi? Na église? Mpo lelo ekoma likambo moke oke pa pasteur, likambo moke oke pa sango. Nayebi te, na baparrain, na baéglise to pa babokilo? Sango akoteya na ye. Pasteur mpe akoteya. Pasteur mpe akoteya na ye. Sikoyo final eza kaka epai ya bokilo ya mobali, pa bokilo ya mwasi. Soki mpo bokilo ya mwasi, mobali mpe ye mpe akolala te, alobi: "Ah, nga mpe likambo oyo nazoloka yango malamu te, malamu nga mpe nabenga famille na yo, nabenga famille na." Mais libala mpe soki okomi ndenge wana, papa, ekomi mbutumbutu. Mbutumbutu, eh? Aza so libala te. Libala kobenga po malamu, kobenga po soki bosambelaka, soki boza na alliance, obengaka, obengaka. Soki boza na pasteur, obengaka pasteur. Oza na sango, obengaka sango. Alobi: "Ah, tala makambo, tala bona kati ya ndako, tala makambo ndenge ezobeya." Moto akoteya bino eza pasteur, eza sango. Soki boya solo boza na bolingo mobali na bongo ya libala, ndenge boyoki mongongo ya sango, mongongo pasteur, bosala nde bokotosa. Bo soki otosi mobali te, ah, wana eza lisusu otosi Bon, ndenge ezalaka. Nzambe te, eza lisusu libala te. Ndenge ezalaka ke mwasi ntango mosusu akangi bisaka to babengani ye nano, abimi, bon, akozonga na ye na ndenge ya libala ezalaka. Tomona ye place ya liboso mwasi akokimela pa babokilo, pa ndeko ya mobali, pa mwasi bango moko to epai ya nani? Oyo aza na bolingo ya mobali akokende na ndako na bango te, akokende fa mobali. Na famille ya mobali. Eh, oyo aza na bolingo ya libala nde libala na ezonga, akokende epai ya famille mobali. Famille mobali moto bakotosa, bakopesa toli na mwana na bango. Ozomona, soki mpe ye mobali, soki pamoni mbeba, ye mpe akokende na bakokende na: "Ah, ngai ta makambo zango kati ya ndako, mpona kati ya ndako kati nalingi te bokende te ya bino. Soki omoni mwana, bopesa ye toli wana nde bovandi oyo lobi nde, ah, lelo bovandisi bato, lobi bovandi bateyi bino, lobi oyo eza lisusu libala te." Wana wana bozotonga ndako te. Oyo kotonga ndako vraiment, mwasi na mobali bazotonga. Bilenge baolanda yo, bana bakoko, esengo ya libala ezalaka bobandi libala, bosimbi bakoko. Déjà osimbi bakoko na yo, no? Bakoko, bakoko nga moto akomi mobangi boye, bakoko na bakokololo. Na bakokololo oyo namoni aza kokololo. Eh, bakokolo bazali, babimi, bazalaki awa. Oyo ozomona mona bango oyo maleka jaba lobi na maleka niesi, leki na botomi na ye. Ah, ok. Maleka niesi akoloba. Akoloba, tosola mpe na ye. Sikoyo esalako ndeni ntango ozosimba bakokololo na yo? Esalako ndeni? Esengo makasi. Esengo, eh? Esengo makasi. Soki tosimba bakokololo, esengo makasi. Bana ebele baolanda yo, bilenge baolanda yo, oyo bazobalana, oyo mpe bazokanisa babala na mikolo mizali koya. Mwa liloba mpo ke basimba libala na bango malamu kino na suka ya bomoi na bango. Ndenge nauti koloba, sekela libala, sekela libala eza na kati ya ndako, eza na kati ya ndako. Soki libala efo kaka ndako, yo koko, soki olingi mobali, olingi mobali na yo, landa mobeko mobali, linga likambo ya mobali akoloba, tika biyoka yoka, tika bilandalanda. Soki oza na bolingo ya mobali, ezalaka na bolingo ya mobali wana nde kowumela na libala. Wana nde pesa kowumela libala. Bana na yo mbote, soki mpe bakombo bakokoko no eza, otangi bango mpe bango mbote, esala bango bien. Bakoko, bakombo na bango kono eza mpasi. Sebola, Sebola, Zulia, Zulia kutu mwana Ah, suka. Sephora ti ah. Sephora, Sebola, Zulia, Sephora. Sephora. Ah, Dan, Dan, Rebecca, Rebecca. Ah, bakombo Bayoka baza se bocomprendre. Paulina te, Paulina po kombo bango baza kuna. Boba Pauline ayo kotia Diakiese, Diakiese ndoyi nanga aza kuna. Oza bandoi boni? Ya liboso ye. Ah. Ya mibale meme. Bandoi mibale ah. Eh, mibale. Ah, ok. Diakiese nani oyo nani, Diakiese nani? Antoine. Imelete oyo nani mosusu? Olekisi déjà te. Ah? Olekisi déjà bango. Tinda kaka Julie, oyebi. Likambo te, bocomprendre meme toza na ma Julie mpe ye moko. Eh, Diakiese Meli nani, Emelete. Eh, bango nyonso kaka baza kuna, bakombo na bango na bosani bosani. Bango nyonso napesi bango kaka mbote na bango, bai. Toza mama leki mpe mama leki, je pense que ekoma ekoko mama leki ekobakisa. Nga koko na bino bolingaka ngai oyo, nga koko na bino bolukaka ngai oyo, nazoluka lisungi ya bino bakoko. Opesa mama na bino, batata na bino na mama na bino toli, naza na posa na bino, tokuta na bino na ngai, tozala namona bino mpe bozala tala bakombo kuta nazobosana yebi bakombo na bino te. Namona bino. Nde eza boye, yo ozalaka makambo ya baconfinement oyo banini esila, oketa bango kaka kuna ti oketa bango, okoka no malili ya poto. Oh, naokoka. Obandolata pantalon na manteau. Eh. Maleki boni mama, tozaloba makambo ya sekele ya libala, nayebi te par rapport nde tosololi, okobakisa nini? Kasi eya kutima mboka na bango kuna, donc kuna mwasi aza na liberté koleka mobali. Kutimi nyonso te. Ozomona, mwasi oyo mpe aza na botosi akobengana mobali oyo atie na ndako te. Neti biso ndenge toteya mwana na biso makangu Julienne, aoyoka ngai, akosala eloko wana teke azwa bokilo na biso abengana ye, ekosalama te, mpo ye nde azosala mpo ye azala. Soki ye te, mbele ye mpe aza pena na normal te. Mais epai na biso esalamaka te, na biso Bakongo kuna na poto nde bako ekutana o lera mobali amemi ye kuna, ekomi yo te, nga lokola naboti bafrançais, yo oza so na nguya te epai na ngai, kende, ngai natikala. Eza mabe, mpo lero osali ndenge wana mpe bongo bana wana yo otikali na bango, papa na bango sikoyo azokende niokama, azongi na Kongo, ah, akozala ndeni? Azala na mawa kaka. Mpona nini? Yo sikoyo kuna oza na bana, mais ye kodo le yo mpo obengani bongo, yebango ke bakolo mwana na bango mpe kote oyo bakozala na esengo te ndenge yo ozongisi mwana, mpo yeba na osunga famille ne kote oyo. Yo sikoyo ozongisi ye na Kongo, yo otikali kuna, yo kosunga famille na yo moko, kosunga famille ya mobali na yo te, bango mpe bakozala na esengo te. Yango wana bizali wana fo te, batika, eya malamu te. Mais mwasi, linga mobali na Mwasi yo. fo alinga mobali na yo, mobali mpe alinga mwasi na ye. Soyez soumise, Bible eloba mwasi fo azala botosi. Fo azala botosi epa Otomona mwasi mosusu mobali. azofinga nde mobali, aokipe te. Eza pena bon, mwasi ma fo ozala kaka na botosi makasi. Afinga mobali ndambu kaka. Okofinga te, ofinge mpo na nini? Okofinga mobali te. Mobali bafingaka ye te. Mobali bafingaka ata moke te. So boni kofinga mobali, aza so na bolingo te. Toboyi te, kanda ezalaka nango, bokoloba na maloba oyo esengeli ke okofinga surtout mobali. Mibali oyo nyonso te, mobali ma aza maka aza bien éduqué. Yo soki ofingi yo mama na yo, libala efukufa. Mama ya mobali bafingaka ye te. So ofingi mama ya mobali, ezala seke oza libanda. Mama oyo aza na mobali, mobali oyo aza na bolingo ya mama na ye, mama na amoneli ye mpasi bana 9 mois na libumu ti ndenge aye kobimisa ye na mokili, abokoli, atangisi ye. Après lelo yo komi na kolia mbongo, kolia kutu mama na ye, oyo kofingele mama ke mama na yo. En tout cas, ozala so na ndako wana te, folo na babana oyo bayebi valeur ya mama, okozala te. Mais na bana oyo bayebi valeur ya mama te, omona yango normal. Mais mwana oyo ayebi ke mama abimisi ye na mokili, akolinga eloko wana te. Mwasi aya komonela ye, aya kofinga baboti, aya kofinga baparent, akolinga yango eloko wana te. Opesi nani mbote? Ah, napesi makango Julienne mbote, napesi bakoko na biso nyonso mbote, bokilo na biso mbote. Nzambe abatela Na bango. Pasteur. Na pasteur, pasteur, nayebi ke yo komona film Belinda. oyo, nayebi ke komona Ngana yango sizali mpena na te. na Belinda. En tout cas, napesi bino mbote mingi na bana make bana toyebi bakombo na bango te, tosaule bango kaka mbote. Baona no. Bonne chance. Mama abi asilisaki te. Asezali te. Mama Belinda. Mama bokilo na yo. Eh, wana azalaka bokilo na ngai, tatala mwana ngai. Ah, wana aza mwana mama, napesi yo mpe mbote. Baboki bana moni bakoko nanga, nakomi bosana bango bakongo mpo nini kozanga komonana na miso. Napesi bino kaka Mama mbote. Marie, bakoko Napesi bino- bakoko baya kotala yo ou bien yo nde Ngai- oketala bango? Nga moto akokende mpo ngai nakende kuna, bakoko baza ebele te. Sikoyo bakongola bango bango nyonso Eh, bakongoli bango nyonso baye kotala yo Jamais. awa. Malamu yo okende kuna. Eh, ngai namona bango nyonso. Napesi papa na bino mpe mbote, napesi papa na bango papa na ngai pamo mbote. Bango makutima bino nyonso bomona film oyo, nga mama na bino ngai oyo. Suki suku basala eza bango nyonso bamimi. Nani? Batala film. Bamakutima bino nyonso, nakoko suku Mimi, basala. Mimi basala na bino, bino nyonso bomona film oyo, napesi bino mbote. Bai bozala kaka malamu, bozala libota moko, moto okabola yango aza te. Voilà, mais mwasi tosaka mobali. Mwasi tosaka mibali, moni boyoka liteyo oyo aza kaka zileni te, ezala kaka ezalaka mabelinda te ya bino nyonso. Mama Bokoyoka seri yango. Wana yo ntango bolingai na papa, banzembo nini bozalaki kobina? Ah, ngai yebisaki na bina nzembo te. Ata na feti obinaka te? Ah, sini bosana bonzembo yango. Banzembo ya kala ya Lwambo to ya Rochero? Lwambo te, na bosani banzembo yango. Voilà, merci Koko Dema. Tokomi na suka lisolo na biso ya lelo, ezalaki sekele ya libala. Mama Marie azali bongo koexpliquer jeunesse montante ezomata ndenge nini koyeba kobatela libala, libala ezalaka ndenge nini. Balobi mobali azalaka mbeto ya l'hôpital, nayebi te soki ezalaka ya solo. Mama Marie aconfirme nga mpe te, ya solo mama. Mbeto hôpital yango nauti koloba, soki oyoki mbeto hôpital, bolingo eza te. Soki oyoki mobali aza mbeto hôpital, bolingo eza te. Me koswana, kobunda, yango nde pilipili ya libala. Eh, koswana, kobunda, oh, omoni banzete soki tolamba biso ndenge tolanda, babundanaka, ozobunda na kati ya nzungu, bosala nini, bazobunda wana. Libala nyonso baswanaka, libala nyonso babundaka. Yandi soki oswana, mobali oloba na mbeto hôpital, soki moto azoloba mbeto hôpital, eza bolingo ya libala te. Mobali azalaka kaka motu moko, mobali azalaka motu moko, mobali mpe azalaka kaka mwasi moko. Soki oyoki nde ya mbeto hôpital wana, yango te, eza susu libala, eza libala na Nzambe te. Merci mama. Voilà, tokomi na suka ya lisolo na biso ya lelo, sekele ya libala. Toyei kosolola na mama Marie. Topesi mbote mpe bandeko nyonso balanda biso. Topesi mbote mpe mama Julienne Makangu, la malama. Merci epai ya Huguette Kinkela, Angèle Kinkela, merci beaucoup. Koko Dema, merci. Ariano Chesco na mama, merci vraiment na bato nyonso balandaka biso. Tokutani mbala nsima, numero ya sika ezali mpo ya bino, sekele ya libala. Merci.